tozalaki na retard totangi mikanda mine. Mokanda liboso totangaki mokanda luyembu ya Daudi, luyembu ya bayuda ya mibale. Tobandaki na nzela liboso tosukaki na nzela zumi na mibale. Mokanda mibale totangaki mokanda ya mibale ya Moïse to Exode chapitre 20. Tobandaki na nzela liboso tosukaki na nzela zumi na sambu. Mikanda mibale oyo tosili kotanga tolandi yango malamu banda mokanda ya Yohane chapitre 14 verset 15 à 19. Banda na nzela liboso tekuna na suka ya bayuda oyo biso totangi ezali luyembo ya mibale. Banda na nzela liboso tekuna na suka. Nzembo oyo ezali banzembo ya kobotama ya Mesia. Banzembo ya Masia ya kobotama pona kosanzula nkolo Yesu. Banzembo oyo totanga kayango banda kobotama ya nkolo Yesu, kobotama ya papa Simo Kimbango pe kobotama ya bapapa Kimbangiste nyonso oyo ayebi bapapa toyebi bango ete bazali banani. Yango nde luyembo oyo biso totangi ezali luyembo ya kobotama ya nkolo Yesu Kristu. Na tango ya bayuda leloyo na kolo na biso papa Galunga na Kiangani. Batata na bamama makambo mingi totangi na nzembo. Kasi esika tokosala commentaire na biso na banzila mibale. Nzila zumi na moko na nzila zumi na mibale. Na nzila zumi na moko aza koloba nini? Azali kolobete lusadi la mfumu muwonga yeluyangala la muzaka mu. Lusadi la mfumu muwonga yeluyangala la muzaka mu. Bosale la nkolo pona kobanga pe kolenga. Esika wana batatana ba mama soki totale makamu mingi tomonaka. Memo na misala oyo biso tosalaka mingi tosalaka na presence ya mutu. Tango moni mutu ozali kobanga yeme soki mutu azangi ozali kosala ndenge lingio. Yango pezala na kimundimi biso mingi tozalaka véritable bandimi na presence ya papa. Tango batata na biso misato bazalaki viva biso mingi tozali na lingumba tozalaki pire bakimbangiste pire bandimi. Kasi tango bapapa batiki biso tokumi musika soki bazongi lelo oyo bakokamwa bakoluka yuka natika kila wa ozali esika nini. Tobanga nzambe na presence ya nzutu teme tobanga nzambe na presence ya molimo. Alo soko zali kobanga nzambe na presence ya molimo ya solo tata nzambe azali kosepela mingi. Mesoko zali kobanga tango moniye mpwete omona na ke oyo wana azali kotosa ngai 0 na 5 mwa papa fu mondongo alobaki ndengo wana. Tango tozalaki kobunda misala ya beton. Soki mikolo wana soki mokolo moko tomibala koti ndako aza kobima te okomona mosala aza kotambola te. Me soki papa fandi tele ndenge tozali kobunda mpona misala papa sepelaki te alobaki ete banga ngai na presence ya molimo. Soki ozali kobanga ngai na presence ya nzutu 0. Na nzila oyo ya suka ya zumi na mibale alobi nini? Luziti sa mwana kawidi fuema yebenu kaludi vila munzile no kalima yangi mene batini nanga kwa yandi. Mwana akamate example ya mwana bobanga mwana mpwete asili kate soki mwana asilike kozala grave kozala pasi. Mwana moke biso mingi tozala kibana. Tangu tozala kibana mama akei na zamba obie kai na mai atikili yo mwana batila mwana tiki pe biloko kolia soki na zamba. Mesoki yo mubatile ya mwana oyebi maniere ya kobatila mwana te tango mwana kotomboka biso tozalaki kobatila bana. Soki mwana tomboka osala boyisani papa mwana za kolela na yo pe oza kolela. Me mwana moke abeti yote me yo moko pe oza kolela. Yango mwana oyo tozali kolobela ezali mwana lokola bana ya mikete ya bonzoto me mwana ya molimo nzambe. Lelo ezali mokolo ya mbotama.
soki toluki papa dia lunga na kianga na bonzoto azali te me na molimo aza na biso esika oyo mingi tobanga kana présence papa lokola azali me banga nzambe lokola aza te papa fu molongo alobaki na biso te bana na ngai bobanga na bino te mokolo mosusu bakotuna bino tata na bino ntango azalaki atikilaki bino makambo nini boyebisa bango ete makambo misato mibeko bolingo mpe misala natiki bino kati na cercle na koya kokuta bino esika wana soki bonéglige makambo misato oyo bana na ngai pasi na bino ekosila te banga nzambe na présence ya molimo kasi kobanga ye na présence ya nzutu te soki ozali kolenga kobanga ye kaka na nzutu na molimo ozali kobanga ye te ozali farceur yango tobanga tata nzambe na présence ya molimo mpe na présence ya nzutu lelo oyo tala makambo tata nzambe ndenge yango ezali ntango bapapa bazalaki vivant biso mingi tozalaki kopesa respect nyonso ekoki mpo na batata me mpo na bandeko na biso vraiment tozalaki kopesa bango respect ndenge tozali kopesa bango na mokolo lelo te tala ndenge trouble ekoti kati na biso bakimbangisti na ntina ya bapapa oyo batikali na biso ndenge tozali kotambusa bango alors esika wana batata na bamama tosala keba nzambe ezalaka mwana te donc nde mutu babutaka kasi molimo babutaka ye te nzambe azalaki banda kala bapapa na biso tozali komona bango tozali kokamata na bango na ndenge ya bomwana me bazali bana te papa fu molongo mokolo mosusu alobaki ete kati na bana na biso mwana moko ntango nasalaka contrôle ya bandimi na ngai ya mokili mobimba soki nasali mo erreur alobi ete kasi papa kingande namoni ete mpe kati na bango moko alobaki na bapapa ete ntango bakitisaki satana ye azalaki présent tosala erreur ete bakimbangisi te periode biso tokumi ezali periode ya danger makambo ya tata na mama obie ndeko na ndeko obie mwasi na mobali kokota te esengeli opesa bango mateya ya kitoko me kokota te makambo ya mwasi na mobali kokota te soki okoti makambo ya mwasi na mobali okoti makambo ya ndeko na ndeko opesi bango masengeli mabe me ntango bango bakozonga koyokana obebi yango batata na bamama tosala keba biso banso na lingumba tozali basali tokotanga mwa bashapitre mibale na kopesa bino mutu na mutu ye moko akotanga mpona esika oyo nazali kolobela tokeba mpona mwana soki mwana asiliki ekumi grave mokanda ya Yohane chapitre 19 verset 23 nkolo yesu azali koloba nini tata alingaka mwana apesi makambo nyonso epai ya mwana tata asambisaka lisusu te me kosambisa nyonso apesi yango na maboko ya mwana me yo ozali koyina mwana me makambo nyonso eza na maboko ya mwana na Yohane chapitre 8 verset 36 nkolo yesu aza koloba nini Jean chapitre 8 verset 36 soki mwana akobikisa bino bokobikisama na solo vo mwana sika kuluvuluza silwavuluza mukedika soki mwana akobikisa bino bokobikisama na solo parce que mwana mingi tomonaka bozali kamarade na moninga olingi kaka moninga me mwana na ye olingi te bolingani na ndeko na yo ya mwasi kasi bana na ye olingi bango te esika wana batata na bamama obie obali mwasi na yo amemili yo mwana olingi mwasi kasi mwana na ye olingi te na yebi te esika wana mama esika nini akotia yo yango batata na bamama bakimbangise tosala keba tokumi na periode moko ya ndenge mosusu na Jean chapitre 14 verset 6 aza koloba nini Jean 14:6 mono yinzila yekedika ye moyo muntu kalende kwenda kwa se avoka mumono ko ngai nazali nzila ya solo pebo moyi muntu akoko kende na tata te soki na nzila na ngai te soki bokobikisama na mwana nde bokobikisama na solo parce que mingi aza kaka mwana te ayebi nini olingi mwana te kasi olingi tata
nkolo salobete nga muta koko kene na tata te soki na nzira na ngai te ava kuma na tata okokuma na nzira na ngai mwana tozali kolobela mwana pe somi toza kotanga mwana lelo mokolo ya mbotama papa fumwa mbanza azali bebe na ndenge tozali kotanga na bonzoto me na mulimu azali nzambe lelo oyo lingumba mobimba etikali na bana ya bapapa makila ya tata nzambe esika wana tosala keba bakembangise soki tokebi te ya solo tokosila tokumi na periode moko ndenge mosusu parce que exemple tozwaka tango mingi nazali na camarade na ngai intime toyokanaka bien soki ali akosilisa te ngai mpe soki nazwi nakosilisa te nakei na ndako ya camarade intime me tango nakumi na salon camarade intime me na chambre na ye ya kolala moye na kokota eza te bakoma kokota te na kokota te me camarade intime limite na salon me mwana meme akende na libala meme mwana wana akoma mpe na bakoko me soki akumi na ndako tata na ye malgré bakomi ete kokota te directement ye akoti limite eza na mwana te tosala erreur te bakembangiste nzambe obatela ngai yo moko mpe omibatela tozali kolanda mateyi mutu na mutu toyeba periode nini tokomi nzambe obatela ngai yo moko mibatela mutu ayokaka mingungu mibale mungungu mosusu ya sata na mungungu mosusu ya tata nzambe na pisomi toleki tokomi na mokanda ya mibeko na mokanda ya mibeko mokanda oyo nayebi te na babible na biso soki pape ya nani ezali ya koyinda te presque babible na biso Exode chapitre 20 page wana babible mosusu epasuka babible mosusu eyinda mpona nini chaque jour tofungulaka me likambo nini ezali komona na kati na biso bakembangiste lukula ekumaki mokolo nyonso ntongo poko fo tofungula Exode 20 mingi amemi bible me tolobi ete bofungula mokanda nzata nzambe bo ayebi ete makambo nyonso eza na moto akofungula te comme l'habitude sinayebi yango esika wana tosala erreur te tosala erreur te batata na bamama tata nzambe nkolo yesu alobaki ete koya na ye ekozala lokola moyibi poasa epuis baoyo bakatisaka mai batambolaka na babwatu bwatu ebalukaka pembeni ya libongo olingi okuma na yo pembeni ya mokili bwatu ebaluki pe na mai rare mopaya mpo ete akufa parce que mopaya azali moto ya mbuka te ameseni makambo ya mai te me soki amoni te moye te me mokolo mbuka koloba petit problème tokokasa na biso meme leri nyonso tokatisaka na biso me orikende liwa yango wana tokeba bakembangiste na ntina ya mibeko tolingi tosala commentaire na mibeko mibale akoya kofanda na bino libela molimo mosantu mosungi tala plan ya tata nzambe koya ya molimo mosantu bango misato bayaki mbala moko papa Simon Kimbangu azalaki lokula enveloppe parce que tomonaka bamingi bakomelaka baninga mikanda kati na enveloppe moko bakotisi parfois mikanda mibale to batu mibale to batu misato me na likolo bakomi kombo ya motu moko tango motu wana azwi mokanda atangi alungile oyo ye mosusu ya baninga apesi bango papa Simon Kimbangu azala enveloppe nzambe aye na banzambe misato kati na ye moko akoya kofanda na bino libela bon na verset 18 oyo totangi aza koloba nini monu kina kulu yambo la kinsonako ikuiza kwa beno nano akeita aza koloba ete nakotika bino bitikete nakoya epai na bino nakoya wana nde koya na ye ya mibale oyo etembe ezali kati na mokili mena na 19 aza koloba nini na verset 19 fintangu diaka yenza kayivutu kikumbona ko kansi benu silwa kumbona kadi ikalanga yeno mwatangu moke mokili bakomona ngai te me bino bokomona ngai pamba te nakozala na bino mpe nakofanda na bino libela bo na sanse nini oyo mokili bakomona ye te
Donc à partir na ndenge bayebelaki ye yango te akozala na bango kumbo oyo bayebelaki ye mosusu me akozwa kumbo mosusu moye bayeba ye lisusu eza te. Tala makambo totanka na mokanda tata Nzambe na Malaki chapitre 4 verset 5 Ancien Testament soki otangi kuna baza koloba nini liboso ya koya ya Mesiya moto akoya kobongisa nzela Eliya. Mena na Nouveau Testament na mikanda ya tomoni te esika ba tomoni ete Eliya azali koteya me toza komona Yohane balobi ete Eliya ya kobongisa kasi Yohane ya lobi ete mwatango moke mokili bakoyeba ngai te me bino bakoyeba ngai pamba te bakoyebile ye lisusu na kumbo ya Yesu Kristo te Mesiya kasi bakoyebila akozwa kumbo ya dialunga na kyangane me esika wane kozala mobulu moye bato bandima o te tala kama nana ndima kete Yohane Batiste Yohane Eliya nkolusa loba kili kambwana tango amemba ye kolina ye na ngumba abondeli Eliya kiti Moïse kiti makamu nyuso maleka ke tango bakiti ngumba batuni ye kasi pona nini batu baloba kete Eliya kobongisa nzela ya nkolo et pourtant Eliya toke komona yo nkolo yo wana réponse ya nkolo Yesu Eliya yaki basala ke oyo basalela ki ye bayebaka ye te. Nkolo Yesu kati na mokili ayembala misatu. Nkolo Yesu na mokili ayembala misatu. Mbala ya liboso ayaka kati na mokili na tango ya Abrahamu azalaki na kombo ya Melekisedeki. Bokotanga na mokanda ya Genèse chapitre 14 verset 18 wantete wa Mose chapitre 14 verset 18 soki otali lisusu na Hébreu chapitre 7 verset 1 à 3 Melekisedeki bon na turu ya bayuda ayaki na kombo ya Yesu Mesia la boutre à 6 et Mone c'est le chapitre 20 verset 4 à 6 bon oya suka Zakaria chapitre 14 verset 7 Zakaria chapitre 14 verset 7 makambo nini ezali na chapitre wana soki otangi okomona ete ezali mokolo moko eyebani na Yawe makambo ekosalema na mokolo wana makozala tongo te makozala butu te kasi na tango ya pokwa pole ekozala.